ceux qui si la bengo qui ne jouer na SB a bengo pour na lengi ba mon elongi na SB te la brine a bengi yo parce que ebi ke bana ya na yemoko bazali brine okoko sala 50 ans la brine okomi le comme mutu na ebité. Peut-être que la famille a fait quelque chose en toi. Explication ça pourquoi on peut savoir explication so yebi que yo au moment ya Janité au salaire Jani ma bête. Déjà on a une explication on peut ça la brine parce que quand se retrouver dans moi na bébé yo na Jani ensemble. Et l'extra déjà maltraitant aux aki na merci la bino sur bozana bozolanda biso to yaka olobelaka makambo ezana à la toile o ezana actualité yango de to yaka kolobela. Mam satili biso filmasika les abakouk boza la concentrer les abakouk to somba ba billet na biso ya Belgique na uti ko c'est bien une émission mon sala qui la fois passée si la azamuto sakana était na 2026 surtout na 2026 si la azamuto sakana était parce que si la té des dates oyo est impossible pour na batu msusu. Parce que quand on a contrat, et ça si l'attaque comme il peut c'est la bonne on a après si ça après si bon on a salle pour salle et que n'est ça le spectacle. Si la que qu'on fout un bon côté, si la fout un bon côté, producteur n'est aillé vers si là. Place où est la kisaka que moto a sa forte toi a sa fort. Tout le monde a même la musique. Musicien ni nyango oyo azaka solliciter ko le kafali poupa nyango na ebise bino si la za aigle to ebi ke to na babakouk o baza babakouk gauloise babakouk gaulois babakouk spiritas to ebi ke to za partager bongo et de ronchaka bino te to malika mania ka ça l'émission pour na couper ça peut-être opinion na yi parce que être bakouk c'est quelque chose. Être à Bakouk, c'est quelque chose. Cause à la Bakouk, non. C'est-à-dire cause à la Bakouk, ils ont même on a baligné nyonso. Cause à la Bakouk, ce qu'on est bako latate, yomo ko vendre bobité. Oh, ils ont domaine na biso Bakouk té. Cause à la Bakouk, ce qu'on a salité, yomo ko kokato bobité. Oh, ils ont domaine na biso té. Bakouk baza salité té. Cause à la Bakouk, c'est quelque chose yaya. Si bino 2026 si la zam monta sakana été parce que on a des spectacles oh surtout ba date producteur au moins parce que quand tu as date ils comme producteur et ali kamuto bimisi mon na sako ko fu o mi fouteli saleté oh lo banango fali musique il faut lier ça yo ko lier sa musique té théâtre il faut lier ça yo ko lier sa théâtre té alors si la on lier sa théâtre té théâtre désolé ça si là théâtre désolé ça si là. Alors, tu respecter si là, ou aza icône ya mboka na biso. Mikolo ils a pas de distraction. Distraction ezate. O kinganji kuta s'imposa, yene mutabanda ko jouer makamba ba debe zate. O kinganji mutabanda ko jouer na théâtre na poto etali bisoté. Ba o ba kenda ko jouer ba théâtre na poto baza ba dépassage. Baza ba dépassage. Même si là à l'équipe sali vidéo pour nous lobake babakou qui Europe bo soutenir yé ana posa ba villa ana posa place banda kaminene c'est-à-dire à quelque ça la SBD na poto si la des passages si la quelque ça la SBD na poto et ça li kamba débattre et ali kamba to côté on a quatre distractions les abakouk. Si la PC lengi na communauté lelo ba carte de zo ça ba filmer lelo ba carte de zo ba comme peut produire az autres produits peut ba autres film parce que à télévision elle est courageuse à telle que ba yaya o ba zo biso to côté là ba to faire partie na carte contribution misana bango bango biso pe ba oyo soki to binga pe na sala et l'on est empêché bato ba critikaka bato ba boyaka lelo ba rejoindre. Le lot va rejoindre pour dire que nous sommes une vision. Si les choses qui ont une vision, mais le lot s'il n'a pas eu qu'on s'imposer dans le théâtre, dans le réseau, parce que dans le théâtre, s'il s'imposait déjà, tout le monde a dit que la guerrière. Et on a des comme ça, il y a une polémique. Zena la guerrière a un lobby.
Bellevue aza mwana si aza lokola mama oui parce que na musala oyo si aza mama en expérience yango mona si la ya a rattrapa et puis a s'imposa vision aussi dans un théâtre et belé dans un côté yango bongi boya ko contredire si la sali SBD na poto si la sali SBD na poto na leli ya Janifai moli moné pe mana kimia pour na kota na likamba la brine pour la brine pas à invité na SB même sa benga ki c'est no ba diou ya la brine même ça qui ko s'imposer na poto qui ko sala SBD na poto atali kete eza na artiste comédienne ou peut-être net mutoko Christian Shoga nanya ko benga ye na bato bakenda ko tourner na poto nanya ko benga ye et puis polémique bongi bo sa biso ke dina na kenda ko dina na mutabandango dina na sala équipe wapi na poto dina na za dépassage o ezaka ke on a visa na ya poto ki ko se OK ko zo répondre na poto obité na profiter le quoi ba matériel les arts batu bazali ba réalisateur baza na profiter na ça moi film o na poto si nani dina na za équipe te mais si la ke ko ça la équipe D na poto SBD na poto o ezaka ba ndeko na biso ba Christian Shoga ba permanent o ezaka ba Joël Zoa o ba la permanente o ezaka ba Irene Kidia ba kozala permanente o ezaka ba mama via queen ba kozala permanente o esengote to mona mama via susu na kata scène na SB na les abakouk de SB to mona bobo manoka na kata SB lisusu bo compara ka si la bi comparer la kate bo sala ka pe ba débat inutile te o to ke na kata o to ke na vie privée to ke na musala to ke ni na musala to so ke na musala to la tsa ba capacité po mutu nyonso o nga na danger nga na komaka sans contrat échec parce que ba contrat ne ba spectacle ne l'accès biso que moto ba capacité ne pourquoi ba producteur ba olela yi pourquoi ba producteur ba ozoyi pourquoi ba producteur ba produit ka yi parce que ba producteur ba mona capacité ya moto yo yango esaki ba pona kai alors les abakouk bosomba ba billet na bino ya Belgique bosomba ba billet ya Belgique bosomba ba billet na bino toke na sold out parce que to comme na 70% toke na sold out malgré concert les gens ont na juin parce que na Maribel déjà sold out et Salamatongo ah toke de ce qu'on a sold out toza na 70%. Bosomba ba bien na bino to ke na sold out na concert à Belgique le 6e mois 2026. Bosomba ba bien na bino. To kota ba distraction te. To yena lisolo ya la brine. La brine avec une émission, to moni de ko na biso moi si avec une émission pour na ko pesa des explications, pour na ko expliquer makambo ya Janifai, pour na ko expliquer ndenge mam sabengi. Mais nga pona ngai la brine, ndenge penza ba yamba ki na plateau. Ndenge ba yamba ki na émission pour nanga malika okokia ko loba kaka okokia ko beta kaka lisolo ndenge mam sabengi oki ko tourner ba loba kadash mon en français c'est lui qui se sont piqué connaît l'affaire ce qui si la bengi ni oki ko tourner na SB oko raisonner 10 000 fois pourquoi oko raisonner 5 000 fois pourquoi. Et loko ya mabe ya makasi to mona ba vidéo otinda bana
et pas ya mams. Mams azaki na besoin mona bana, otindela e bana. Ce qui si la bengo kende ko jouer na SB, a bengo pour na lengi ba mona lengi na SB te la bring. A bengi yo parce que ebi ke bana ya na imoko bazali. 50 €, 100 €, 200 €, 150 € et ko sunga bana na ba provision na bango. Ozo réfléchir 10 000 fois pourquoi? Parce que vous sentez culpabilité à Makambu. Est-ce que c'est important? Tout le monde n'a mis Barcelone à s'exprimer pe na page na hein? Na contredit Naomi Barcelone te. C'était pas le moment la brune. La brune, au coco ça a 50 ans. La brune, au commis de quoi moutou, n'a évité. Peut-être la famille, ben Jenny fait ça quelque chose en toi. Mais explication zo pesa pourquoi on peut ça explication so yebi ka yo au moment ya Janité au salaire Jani ma bête. Déjà on explication on peut ça la brune parce que quand se retrouver na moi na bébé yo na Jani ensemble. Et l'extra déjà maltraitant aux qui n'ont envers ya Jani. Tant que lo ba makambo to lo baka te que ya Jani zaki parfait. Le baraka te que Janès qui parfait parce que na kati vie de couple ba réalité est belé o yé baraka moi sina mobali o ce qui moi ça lobité to mobala lobité moi ba tu vas comprendre ça te moi mo kilé comprendre ça te. La brune c'était pas le moment à tout les na plateau o quoi ko beta makambo eleka o ya muto esa kufa biso na réseaux sociaux to lingana na biso te muto soka kufi o banda ko beta li sona muta kufa o ko peut explication te a ko se défendre te. Hein la brune o li ko loba mingi yaya o li ko loba mingi o soti ya kazonga Kishasa mama ya Janès Simba yo ba sokola yo basa la cérémonie ozo mataka na ba live et puis à peine lelo matisu na ba live kuna na ba TikTok pas mama Congo ozo kende ko pesa ba explication pourquoi et puis na kati ba explication yango la brune ozo loba pe bien te personnellement nga nazana contre yo te hein parce que ma réalité vie de couple et ba ka moi sina mobali. Nazana personnellement na contre yote mais ba acte na yo posaka ndi nazaka contre yango ya koleka ka na be mission ko pesa ka be explication basi combien na kati ya communauté na biso mibali ba kufa ba traiter ba onke bango de baboma mibali ya yo soki ba traiter ko bongo parce que ba mona kayo ba acte na yo zaka mabe ya Janès kufa sa mukanda ya Janès na bato pa bande ko se plaindre pour na ba comportement na yo preuve ane to accepter yango parce que obota mona bébé me bozana ya Janès na ndako ya Janès boko laka yo ya Janès boko laka ko mona bébé oh moment yo zaki na Jani oboti pe libanda mais ya Janès arana mona wana carrément atezali kamba vie de couple auto yeba ba vraie cause te tant tout le monde a comme mona na bébé. Tu comprends que banda ko tricher déjà aux en ami bay non sous libanda et puis à la fin il y a ko fa sans mukanda to yebi na biso ba réalité pototé to yebi na biso ba réalité comme mukanda ngote ko pesa mobali il faut ezala ndenge nini il faut mobala za parfait to mobala za parfait te po pesa mukanda to esala makandenge nini mais to mona ka bana oyo botina Jani bana papa bana bobotina Jani soki bana misato oto tali botobi oyo penande bana ya Jani mais la brune yebaka bano yo boti bango nde bako retourner contre yo toujours ba matière ba ibisi biso mwana ya Jani na liboso oya mbinga wana baba zaka matata baba za matata pe to lobate kaza très impoli mais toujours ba matière la brune babi mwana ya Jani wana Azad genre Azad dictatrice bah le babon en français à moi aussi hein Jack Azad dictatrice en fait n'engue toujours ba matière la brune kaka bana na onde ba ko retourner kayo un jour tu n'es pas censé ko le kana ba émission hein o banda ko lo mabe papa na bango
Toi ka koloba muto esa kufi ozolinga bando ko rencontrer les biso ba histoire o to yebi ke ya jene ko contredire te mutu pa ko luka contredire yo azate po mutu ko contredire yo ezaka kinani comme les années kinane puis petit jani mutu ko bando ko contredire yo ezaka ka yé parce que ya jene bando ko partager na yé yango ya jene bando ko sora na yé un moment donné même na kata ba vie de couple ce qui vie de couple marcher bien te mutu na mutu akoma na mutu na ye moko boye oyo bando ko betela ye ba secret d'état si ça commence à ils ont marché sous terre. Combien de personnes bazaka blessé na liwa ya Jennifer? Combien de personnes? Oh yo ko ya ko vanda o banda ko pesa ba explication o banda ko pesa ba explication o banda ko loba ato leli na kiti ya miga nyema ti miga tunyo question wana o ko ko zapper question ne se mériter réponse te et na ba question musu ba tunyo bo ezano e mériter une réponse te o tiki na yo leki si na wango o tiki o leki si la brune. La brune, tu dois prier Dieu. On a devoir au sol, il faut sambela nzambe. On a bana oh yo boko la. Papa na banga kufa. Sambela nzamba ba orphelin. Nzamba ba orpheline. Asunga bana na yo. Bakola bien, bazala bien. Parce que qu'on va na poto, les assurances et éducation à moi na té. Qu'on va na poto, les assurances et réussite à moi na té. Tu dois prier la brune. Ozana te pona ko mataka na balefi ko pesa ka ba explication ko s'expliquer à tout moment. Non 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 ma chérie. Ozana ka pona yango te. Sambela nzambe. Eloko etikala nga boye latanga na njoto. Eloko elatanga na njoto boye. Kengam na boma ya jani. La place ba erreur eza o luko bongisa po otikala na bana na ye devant yo ko sala sangisa bana na bande kone obazana Kinshasa ya jani aboti bana ebele atiki bana ebele bana na baye bake bande kone biso baza ata bana eloko otikila bango te ata bana eloko tinde bande kone bango te mais baye bake bana bande kone biso bazali parce que ya jani aboti bana ye kitoko lobi ba obala baye bake bande kone biso baza. Pour peut-être que bana Jani bande ko tchelika na papa bango mais peut-être le ko ba se retrouver te lobby destin za nzambi bana na ba sona lobby nzamba ko pesa ba mi bala bia babali lo ba biki ah bande ko na biso pe baza papa biso deux fois yo ko sa yango wana sangisa bana na bande ko na yo batika na Kinshasa tika ba fitité ba mission en nyo sur la brine ozo mataka na ba live ba te o lukani kasi ko sandi la biso kasi ba défaut sur Jani. Toye ba pe ke Jani pas ma be to peso raison. Ce que peut Jani ka sa ma be, yango eza raison o eza ke opimele mukanda pour Jani zaki ma be. Ozo ko s'expliquer be to loko yo lingo kota nkata likambango. Ozo na bato ko tu na conseil te. Ozo na bateau te okoko tuna ta idée nangi na sala émission bolobi nini na yebi ki na émission ba tuna nga makambo ya Jani il faut na sa nini biso ni sokolo ko l'accepter ko yebi mingi wana eloka ko expliquer batu te nani la brune omoni communauté oyo ce que c'est lapideux et lapideux ce que c'est boyo mais gardez quand même ta personnalité nao so batu ni likambo ya Jani ozo na 1000 façons ko répondre 1000 manières ko répondre ah te papa bana ngai molimo neki nasia ata ya Jani bo bala na kité bo vanda ndako moko pendant combien de temps bo boti bana misatu mobile de sosi bo ndimi ko vanda sika moko ya libala bo ba teke za libala bo linga bo longole loko na ke ba ko vanda sika moko za libala te oui to yebi ke libala na terme ya ko loba ke libala donc famille ya ke sangani de famille ba pesi lombote mais libala na terme musu eza bo lala na kisika moko bo vanda na kata ndako soki 10 ans soki 5 ans soki 8 ans eza de libala bo sali. Et c'est elle qui bala bosali.
si la bengi tourner na SB papa Vincent bengi parce que toi na posaté si Vincent bengi la biso ben filtré toi na posaté Vincent bengi la biso bateau ba kambang mbang ba bengi bango te mbazaka ko toujours kontima présent yango to yebisa ki papa Vincent bengi la biso bateau to yebi ke baza vrai na mams o yebi ke so to bengi ko créer makele te et ko créer ba zizanité ko créer ba problème te ba bengi parce que ba tali ke te bana na biso bazali bana na biso bazali. La brine, vanda kimia. Luka wenja maturité, somba maturité. Luka wenja kimia, somba kimia. Ba vie de couple combien koufi na kata réseaux sociaux. Oh yo. Okoko suka kana di solo si la benga kiyo. Pour na respect à mon way. Peu importe ya batu ba luka ba traiter yo. Yo za YouTubers te o yo bando landela makamyo so nebiso to landela ka ba commentaire ba nini o landela nyonso yo talande muto yo bungisa à moins que vivre na culpabilité ma chérie yo faut talande muto yo bungisa ba ati na yo o posaka yango epusaka bato ba finga ko boma ya jani. Netinga la lobby nazaka personnellement contre yote mais nazaka contre baba acte na yo ba acte na yo salaka ezaka vraiment kitoko côté en fait ba acte opposaka ezaka vraiment cadré te oh ezaki juste conseil na pe sur la brine vandisa munoko kimia o ko funda na kingandi bo kende ko samba bo ke ko sanini. Maman, bah acte tout ça les autres là qui c'est que tu t'en foutais vraiment dans moto à Koufa. Moto à perdre moto ya. Autant à gauche te, autant à droite te bato ba finga yo ça. O bando bimisa ba vérité. Si ce que so bimisa ba vérité te, yebisa biso pe vérité ya mukanda ningo pimela jani mukanda. Ozo lo bango te. Ne mission sali pas migi na éviter parce que non supporter que tal on a ba live non ngo salate mais mission sali pas migi na talent du début à la fin tout le monde peut s'expliquer du kamba ya visa te ya nini ya mukanda te ozo tourner ka ici kamoko bato ba yoka passe na kata likambo yo koleka famille ya Janice bazate pe bana ya Jani yango na émission tu dois faire très attention la brine. Keba même banana yo bako retourner vers yo un jour. Ce que c'est la maturité te. Ya ko leka kana be mission. Ya Janice akufina ya. Et ça juste un conseil na qui pour na pesa yo. Ko réfléchir ou pas, est bezanda ku ya mutu nyonso oyo akoza la bienvenue ou le bienvenu. Na mutu nyonso yo ana talent na ye ana carrière na ye ana posa osalela yango ayi ko salela soki yo moko oyebi ko vivre na ba culpabilité na yo yango moni que okende te ça n'engage que toi ma chérie mais soki papa Vincent na maman Sila ba benga ki po ba pesa force pourquoi ba sale tout nisate ya tena kufa ningi nini ba sale tout nisate pourquoi parce que ba bi ka ya sa kufa laisser les morts enterrer leurs morts. Où les hommes manquent à sagesse, oh yo, ça la brine. Tant que bengi yo, ouais qu'on jouer, et qu'on tourner mission. L'obé la tape so, peut ça ta reconnaissance si mon toi bengi yo jouer. Nazo pe sa mam si merci, papa Vincent merci. Ninga benga na ko jouer na SB. En tout cas na comprendre penda que ya na bato ba linganga. Yo kati so si la linga te po yo soki yo soit disait ezarake yo mto bomi c'est Jani. Si lo benga ko jouer mais à considération.
Tant que yambi une émission, wana za te mobile nange sa kenda, papa ba nange sa kenda, na ndenge ne so yo kozula Jani. OK nango bongo. Te sa kenda, moli moné pe mana kimia, na ko beta masolo wana te a chokanga pena ndenge ko kende na ye, séparation na biso chokanga makasi, wana pena atikanga na bana, boy na boy te. En tout cas, mokile lo banango, mais o yeba kika biso, ezeka nga na mobile nanga, et silinga na zo pesa pena merci, na batunyo so ba soutenir kanga na époque wana, na mam sisi ndinga benginga ba encourager nga na papa Vincent na ko tourner na SB. En tout cas merci beaucoup penza nzamba pambola bino wana pe bo reconnaître ba valeur na nga na bana la bruno ko lo ba bongo te yo il faut ko mettre biso comme chopo ya likambo o ato expliquer 10 000 fois communauté so ba bani yo ba ko bani yo kaka communauté ote communauté à réseaux sociaux et bien ote o e bien ote la bruine ato pese explication 10 000 fois so ba yo côté ba yo côté parlando bando continuer kaka kwa ko bimisa biloko ko bimisa te ko beta makambo oyo ko beta te ne place ko mémoire ko na buzoba pe na bêtise place ko bimasiko ke yonde pe na mutobile obomisa ya Jani. Merci beaucoup na batuyo so balandi biso. Merci na batuyo so balandi biso. Merci na ba soutien na bino. Merci vraiment, merci. Nzamba pambola bino, nzamba continue ko pambola bino, nzamba pesa bino vraiment makasi ya kotala sous émission. Bino batu oyo bo s'abonner nanu te. Bo continue ko s'abonner. Merci na ba soutien na bino, maman Eliane Nitu. Merci beaucoup maman na yo. Nzamba pambola maman Eliane Nitu. Maman Eugénie Mongaï belle sans maquillage, merci beaucoup na yo. Merci beaucoup na yo Yaya Nanga ya Landry Foutila Yaya na peso ba gros bisous place aux ali nzamba pambola merci beaucoup na bino so bodinganga tokutani prochainement bye.